Kokeba. Tala, okamba osisama ya bontolo ndako moso osema bodia osema bodia tokala yo ba yo bondana bia to osema bodia ato ambuya wana kombo na kuna. Kozalaka na bamusicien na mboka oyo te, oyo bato na biso. Amela mai te. Mais valeur yango mpe baopesaka. Maloba, maloba. Tefela tena ulu tena mfeka ulu tena mfeka tena mfeka ulu tena mfeka ulu tena mfeka. Bino ulu tena mfeka. Baluta osimbi mukai bazozwa bino. Ah, boye kai oyo na kai tazonga na nsima, batika nsima kai. Eh, tika nsima bazotelema na bango bakozwa nzaki yango na tobanda mpona lesi. RDC. Bolongo na bilambasi. Longola elamba, elamba, longola elamba likolo, longola elamba likolo. Umwana ento, umwana ento. Umwana ento, tala. Umwana iteki. Banzoto yango ekonda. Umwana ento, umwana ento. Banzoto ekonda. Emana benkono na likolo, emana benkono, benkono, benkono na likolo. Ekoki biso moto te, banzoto yango ekonda. Tala no bamipani. Ouais, Prince, omoni ya oyebisa mpe na Willy Musheni. Oyebisa mpe na Willy Musheni. Yebisa mpe na Willy Musheni. Baofinga nga na sila. Osila te, leader. Trop. Wana mabele, ah, eza mabele. Mal à la tête. On répond pas tout le monde. Bongo leader. On répond les imbéciles par le silence. Tant que tu es imbécile, je n'ai pas droit à te répondre. Ouais, leader. Je sais bien que non, il y a un commanditaire derrière vous qui vous commande de m'insulter. C'est Je vrai. ne vous répondrai jamais. Leader. Koko, koko na bango. Koko na bango. Oliaka mwasi na oyebi te. Papa Kongo bamema yo. O Pecha Nsone. Bien. Ya solo. O Pecha Igwe, nga na mwana Igwe. Nako changer tendance te. Otikala Igwe. Maloba. Otikala petit Yawe. Yawera. Yo soka koluka corp no memo poto po kima memo poto te. Do. Okosilisa ngo. Tata ofingi ngai lelo ti lobi na répondre yo te. C'est vrai. Na répondre yo te. Nayebi ke baotinda na bango nayebi ndako ndenge yalaka. Leader. Tant qu'il y a un commanditaire derrière vous, il vous commande de m'insulter. Insultez quand vous voulez. Leader. Tous les imbéciles méritent les réponses de, la réponse de silence. Honorable. Les filles des internautes, vous qui me suivez partout dans le monde, nous sommes bel et bien sur Cléboa, la chaîne Actualité, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Merci également à toi, la grande dame, la magnifique Pichou Mangaya, la plus belle. Et merci infiniment à toi de la nation, les boss. Et comme vous le remarquez, je suis bel et bien avec le Besso, appelé autrement Nkoko de l'animation, avec qui on va entretenir ensemble avec lui pendant quelques poussières de minutes, parce que tozwi na exclusivité ya clip na ye oyo bodécouvrir yango pas très si longtemps. Et sans plus tarder, je remercie l'Éternel Code mondial ya Willy Moucheni via Petit Nae. Et comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Lobeson Pota, à qui je le salue déjà. Bonjour. Ouais, bonjour Prince. Alors batalo partout dans le monde, toza na Cléboa, toyo salo surprise na lié place au sala tournage ya ba clip na ondeka. Comme vous le remarquez, ba maître baza derrière biso, comprenez ça parce que Lobeson aza en pleine préparation, en plein tournage ya ba clip na ye. Ouais, c'est ça, osolo biango nyonso. Donc babi eloko na eloko yaka na ngonga mpe na ntango nango. Tozalaki na enregistrement, tobundi bundi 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 na bato bazosoutenir biso, tobosanaka bango te, ba Gilles Dikando Noisy le Sec, la reconnaissance, bapapi Matalatala, ya Papi Matalatala, Miroir d'Acosta, baPeter Duabanza, ya Gabi Dubile, ya José Ntumba Mokanda, bapapi Masuta. Ya Willy Moucheni. Wala wana vie na biso tu marge neti neti eh, kobenda kotika me aza vie ya bato nyonso tu eh. Yo yebi eh, na ndenge 12 15 aza vie ya bato nyonso eh. Yo yebi na ndenge neti ke lumbelumbe GDG, mais c'est notre vie quoi. Voilà, au moins tokomi sikoyo na niveau ya vidéo nde na ese bato ikokela okendo lentement et sûrement, nous y arriverons. Yo moko oyo awa omoni tokatisi bena, tolongwe bena na centre ville, tokatisi bena na Ngele, tobengaka yango Ngele. Toye na Ngele awa, tobengaki nganda oyo kombo nango nganda Australie. Toye na nganda Australie. Na kato parole te, pour la première fois na kita fidèles internautes, namoni degré ya popularité eza boye, puis baza derrière yo. Ozo penser te na kota na question moko de curiosité, obetela bango ta concert moko boye ya show? Bon, awa mpona babeta concert esenga bamoyen, esenga bamoyen, esenga mpena bamoyen kodéplacer bamatose ya koto oyo, bagroupe ya koto oyo. Omoni babiloko wana bazwanga na ntango ya baélection. Moi bato balinga bayeba valeur ya bato ezalaka na ntango ya baélection. Omona bayaka ti awa, bofotaka baoya na bango. Omona makambo esalama nango. Nabeta kuna banganda Kinshasa, nganda Kinshasa ya na Mbandaka, na Ngele kuna, nganda mo eza na bandeko na nga balokele ya grave ya gaillard. Nabeta mama na ndule na compte ya société moi de la place ya communication que je ne peux jamais citer ici pour ne pas faire la publicité. Donc tokomi sikoyo na étape ya vidéo. Ne omona bonene na bayaka na bato lentement et sûrement. Biso toforce te, tosala course na bato te. Biso mpe tobata bozwi te, biso mpe tona so bata succès te. Motu moko mpe na succès mikolo oyo aza te. Te, tokóma nano na échelon na te, tosola na succès. Tosola beaucoup plus, tokóma place wana olobi. Tosola beaucoup plus sur le plan album. Tomoni da bapréparation ya baclip, batournage nango déjà eza déjà mise en place. On peut attendre l'album pour quand, sortie nango officielle? Bon, omoni basortie officielle, so toloba yango te. So tovandaka na ntongo, basutui kaka keno biloko tosui topartage yango na batélévision nationale. Tosali basomo mpe basomo neti bato balobaka soit disant baso interna, soit disant baminitage international. Nous avons fait ça. Bosutukaka na ntongo, bomoni kaka clip eleka na Trace, bosutuka bomoni clip eleka na RTNC, boyoki clip ebeta na radio, audio ezobeta na radio. Voilà ke topesa badate précise te. Ah, donc ne mpe toya tobimisa album mobimba te, tobimisaka ce n'est que la première partie oyo ezobima. Moyen. Voilà, oyo eza na trois titres, oyo eza na trois titres: générique na nzembo ya Mbondo kutu tosala ya Mbonda national RDC ya Papi Matalatala. Papi Matalatala. Papi Matalatala d'Acosta Miroir, ye mondele moyindo ya kosaka te. So alobi mercredi, mercredi. So omoni mercredi te, ntango olamuka na ntongo, ofungoli telefone, ozwi makambo no nyonso tu. Eya te ke yo mpo aza na mbongo te, eza kaka keno mpo aza na motema malamu, alingaka bapeti na ye. Nangaka mpe nga moko te, ana bapeti na ye ebele, tozalaka ebele. Voilà, c'est ça quoi. Donc moi omaloba premier ministre, premier fils, Papi Matalata. Lisolo ezaka lisolo na affection, nga naka nde bisengasenga te. Tunaka veno Willy Mushenia ayebisa po ya Willy Mushenia na kabelanga la fort, atikani kaka kabelanga la ye. Ala komo mo bwe na découvrir un jour ana bengo fiston. Ye ve na ngai wana na otambola na Jaguar. Ana olinga nga trop, na comprendre te so problème nini yango, nayeba te so towelana nini eloni, nayeba te. Parlons de la musique parce que ça me Fiston, viens, tonakuta ye na Bon Marché na Phoenix. Mosala nde mabe, matanga oya te. Te, nga mpe naye na matanga, nga nakufisa ye deux personnes, nakufisa ye deux personnes. Tata mwasi nanga betela ve tour na ndenge apale azela yo. Tata mwasi nanga akufa ye na mobali na ye, bakufa ye nzela moko. Mwana asala autrement ezalaki te. Tata mwasi akufi, mobali, tata mwasi akufi lelo, toki morgue, mobali na butu agangi ai, akufi mbala moko. Soko moyen mpe ya kodéplacer ezalaki te, oza comprendre. Merci beaucoup à toi, Sam Kelvin, na ndenge Allemagne wana, le plus important, l'homme du moment, Sam Kelvin, et DDHB, professeur de musique à Paris, Henri Bokechu. L'exclusivité de Le Besso, ensemble avec tous ses fans, nous sommes ici, comme vous l'avez remarqué, dans un, on peut appeler ça comment, moi je sais pas comment appeler ça, mais au moins, bah, benga place en oyoyo, Australie, Nganda Australie. Alors, il y a le bébé, bato mingi basatana ye te, peut-être tokomona osu boye na exclusivité ya baclip na yo, parce que bato ebele baloba ya lobebe asila akweya baclip. Enfin lelo oyo oyo eza mise en place. Qu'est-ce que tu peux dire na bato nyonso balobaki osila, mais tandis que biso oyo toza awa tomoni exclusivité? Nalobi ntango bango bakolobaka lobeso akonanaka, ntango bango bakotyolaka ngai ye, nga obe mosala ai nzakumba ye, moto asila bato bakotelemele oyo. Jamais. Jamais. Yo asili nde bango batelemeli ngai, nga na attention. Bakali eh? Mpo oye na retard, moi ntango tokotaki na entrée, avant tomata na pirogue, tomata na bwatu, bapaga ye so toya ti koto fala omona lo moto ezalaki kuna, ozo comprendre. Moto asilaka bato bakote yoka seti nga bato batelemeli nga, nga na super, nga aleki bango te. Eza ke non, basepelaka na ndeko na bango, basepelaka na frère na bango, bayebi ke non, aza na artiste oyo nasepelisa mokili. Bamema wana ndenge tribalisme te, hein? Te, boyo kasi bato nyonso baza baka bangala te, bato nyonso baka bamongo te, babangala te. Eza na ndenge kutu okaniselana te. Atako mpe so eza bongo, babaka la charité bien ordonnée commence par soi-même, o comprendre, ya na ndenge mabe te. Sur ce, le patriarche Georges Dikuma, toza na lobeso awa. Omoni, au moins par rapport ya kosila wana, bato baolobela bongo ezaka bato ya palin, c'est-à-dire quoi, là où tu évolues, baoloba ke osili. Qu'est-ce qui se passe entre toi et Wenge Musica Maison Mère? Eza problème te, papa na ngai, ya problème te. Bazelaka jour na kokufa baya olela loka balingi nga nazala te, nazala na vie te, eh? Bayi mboka, bayi mokili. Est ce que yo kobota mwana mokili, osouhaite ke mwana nakoma kuluna? Okobota mwana mokili, osouhaite ke mwana okosouhaite ke mwana wana akoma enfant de la rue? Sikoyo totala yango, eza papa te, eza bino na bino bana nde boyo. Nayebi makambo esalamaka kuna, nayebi nga bakofingaka nde bafingaka nga bongo. Roger Mikolo atomboki na nkombo na yo. Etali ye moko, il y aura le retour à l'expéditeur, etali nga te. Asali bacomparaison makambo basi na yo, lobeso. Eza nango mpo nga mpe na mwasi moko aboyanga te. Nga kuna bakisa nde su basi, nga na mokolo basi ti babula nyonso omonaka na ville, basi na ngai nabe nabia naka na producteur te. Okosala makambo nyonso na osala ndeni, il faut na bato te oyo nabia nani yango na miziki to na Gilles Dikando na Zile Sek, nani yango na miziki azwa relation na miziki etongela immeuble. Ata to nazalaki na Wenge, relation nini yango ya Wenge etongelanga immeuble? Ata baleader bango nde balaka wana, baliaka na te. Bo voiture eza réussite à vie, voiture ya réussite à vie, voiture ya réussite à vie te. Voiture eza moyen de déplacement, voiture ya lokola bwatu. So oza na bwatu, oyebi koluka bwatu te, okufa nzala, o comprendre, hein? Tala Prince Bakali, eya nango grave te, eya grave te, eya grave te. On babi na français, on répond les imbéciles par le silence. Mais bango babike no yo osila na yo, olingo s'accaparer na Wenge Musica Maison Mère mpo no epesa su gaz ya makasi. Ah, gaz ni epesanga, epesi combien de personnes gaz? Epesi combien de personnes gaz? Epesa nde biso wa tokoignore yango te. Epesa mpe mutu so oza na étoile na yo, oyebi mosala na yo. Oyebi combien de personnes baleka na Wenge baleka inaperçu? Oyebi combien de personnes bakota Wenge baleka inaperçu? Oyebi combien d'atalaku baya na Wenge, abwaki cri moko, asala 7 ans, abimisa esu cri te? Mais faisons analyse ensemble, totelema na concept wana toujours. Wenge ya ntango na bino na ya lelo, yo mpo na yo, balance nango nde ozomondela yango, est ce que eza kaka au top ou edépassé ya ntango na bino? Nango na ntina osala babalance wana te. Bafingaka nga trop, nafingama trop. Tala, bakóma ti na niveau. Bafingako te, bawana eza au pluriel. Bazofinga yo na mutu moko. Nalobi ya, nazoyebisa yo, mosala nga asala na Wenge, nabi ya, nakóma ti na niveau ya koloba na télévision ke nyonso batie tata botanga na Wera, na opona Wera, parce que je sais que c'est la personne de Wera qui m'a fait valeur na monde oyo. Il fallait nasala ni siko mpona bango ezani mpona nyonso nabake non. Soki moto alinga kufa ya Wenge, botianga na kufa, nakota na place na ye mpo bandima ngai. Likambo nini yango esilaka te? Problème eyalaki. Baofinga nga wana, est ce que baa bajonas Mbesi? Je m'en fous de baa baginkoi te. Bandeko ya Wera eza baginkoi, bajonas Mbesi, baya Patrice. Roger, bango bapeti ya Wera palin. Te, kotanga tana biya na problème na ye te. Aa mongala ti ya complexe d'infériorité esala ye bongo, ya complexe aa mongala ti. Parce que nayebi bangala bala na union, mais pourquoi yo nayeba sekele ya? Etali ngai te, etali na nyonso afingi yo na ngai na ntango otala yango te. Bato nde batali, bayebisi ngai, bato baAfrique disi na banini, asala publicité ndenge asala, akontinue kofinga. Tala, bakóma na niveau ti ya kofinga ngai. Oyebi, Yanki afinga ngai partie intime ya mama na ngai, afinga sexe ya mare na ngai. Nani wana? Yanki, batia yango, batia yango na dete ya Kimpu. Naloba na yo vérité, sur la tête de mon père, je lui ai jamais vu depuis ma naissance jusqu'à nos jours. Esalanga ni échangeanga te. De si on peut comprendre, pour que to boucler pour na point wana, oza na mauvais souvenir otikala na mpona Wenge Musica Maison Mère. Ya grave, omoni nga, eh? Yo dédié Werrason na clip mo nalandaki na studio. Ye nde makambo, ye nde makambo. Analysons ça ensemble, comme la pêche. Comprenez que nous sommes en exclusivité sur. C'est bon. Omona basala wana, eh? Balinga bafaire ayi nga na mokili nde balinga bayinisa héritier, soi-disant héritier abambi ve na ye verre na boîte ya bacampagne, bamauvaise campagne de déstabilisation. Wata raison ke alaki nango lokuta. Eza bafausse campagne basala, bamontela bato baproblème. Mais au moins tozonga na parole ya Ferre Gola. Alobaki noki aposa question: qui est derrière toi? Komona bana bazoloba mamba bongo, comme si mama aza na se ya nzungu, bana nde babimi. Yoka, nayebisa yo sikoyo, baproverbe nyonso wana, moi je m'emballe mes cuits, nakolanda yango te. Elo nakoloba kaka boye, nalobi boye, j'ai ras le bol, j'en ai marre. Ali. Masuwa. Mai kaka. Le boulot exige. Cléboa toujours, toza na kati ya fleuve. Comme vous le remarquez derrière nous, la grande dame Pichu Mangaya. Toza na ndenge ya fleuve, na kati ya pirogue. On appelle ça comme ça en français, pirogue, la pirogue. Toza awa vraiment, touti kosala boulot. Maintenant toza na ndenge ya fleuve, tozozonga. La grande dame Pichu Mangaya de la nation, les boss. Et merci infiniment à toi parce que grâce na yo ya Uli Mushieni, l'éternel col mondial via petit na ye. Toza awa na ndenge ya fleuve, na kati ya bwatu. Et merci encore une fois de plus à toi, l'homme du moment DJ HB, professeur de musique à Paris, Henri Bokechu. DJ HB, Prince Bakali, l'espoir de la presse, na ndenge ya bwatu. En tout cas, akeba keba keba na ba caméra Marquis, toko binda na ndenge ya ebale. Nde na bangela awa, nde bomona oyo, nayebi te soki nakobengela yango chaise roulante, soki tokobengela yango nini. Amrot set garçon na leader ya les Keni Mbumba, arme lourd, mon ami personnel. Toza na ndenge ya bwatu, Cleboa toujours boulot, tozosala boulot na ndenge ya cleboa.com. Toza babagarere ya boulot, basoldat ya mosala. Ndenge bomona ebale, exclusivité, mboka na biso eza trop riche. Tala bavillage wana towuti, mais eza na ndenge ya kati ya Kini. Est ce qu'on peut appeler ça le village? Point d'interrogation. Mais au moins tosala descente mo awa, atterrissage mo forcé pour que tosala baladaire na ndenge ya awa. Baobenga yango, c'est tout un pays, baobenga yango Australie. Bokodécouvrir yango tout au long de Cléboa ensemble avec Prince Bakali, espoir de la presse, cléboa.com, cléboa.com. Merci à toi, la grande dame, la magnifique, la spéciale Pichou Manga, la plus belle de la nation. Merci beaucoup parce que nous sommes au Cléboa, cléboa.com. Ezala toujours moko so babi Cléboa, omona wana de la nation aza wana, le boss, omona bapichu Mangaya, la grande dame, baza wana, la magnifique nde Cléboa yango wana. Alors na ndenge ya kino, omona ba Herman Amporio, garçon slim, omona ba Marquis, le grand caméraman, omona ba Prince Bakali, l'espoir de la presse, parce que na Cléboa, union fait le travail, hein? Union fait la force, c'est le travail, l'amour et voilà. Na ndenge ya Cléboa. Marquis, c'était vraiment l'essentiel, l'exclusivité de Prince Bakali amati bwatu. Keba nakoshite mpe awa na ndenge ya nage, nakobula mpe piscine. Mais nakokotisaka esprit, naotalatala mpe mopanzi te, keba nakodinda. Eh, de la nation et Pichu Manga, la grande dame. Georges Dikuma, le patriarche. Keba ebale na ndenge ya bwatu, mais nazobanga te. Nazobanga te, toza na ndenge ya ebale. Merci beaucoup. Exclusivité à Bongo toujours na Cléboa, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Hein? Merci beaucoup à toi, Sam Kelvin. Sam Kelvin, na ndenge ya Allemagne, wana l'homme du moment. Et sans oublier Rainbow, l'homme de surprise. L'homme du moment le plus important que le quota DJ HB, professeur de musique à Paris. L'espoir, merci beaucoup. Et Yaouli Mouchene, vieux appétit. Yaouli Mouchene, tendenge na matina kati ebale. Ebale zo gang, ebale zo loba. Nazo banga pete. Bandeke bazawana. Nazo pesa bonjour ndeke. Ndeke, vous allez bien? Wana eza na rythme toujours ya ambiance. Na place na wuteli, mais na osala découverte moko baladeur moko na ndenge ya village oyo towuteli, parce que baobenga yango Australie. Donc c'est tout un pays, c'est tout un pays. Eza na baville yango, eza na baprovince yango, bacapitale. Bodécouvrir yango ensemble na ndenge ya Cleboa. Bomona environnement Marquis, environnement nde baomonana toujours, eza exclusivité nango na ndenge ya Cleboa. Kine ezalaka na bamerveille nango. Kine eza vraiment tellement trop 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 bien. Yango wana Prince Bakali, l'espoir de la presse, nalingaka na mpe kine yango. En tout cas, prochain rendez-vous na ndenge ya Australie. Passez très longtemps ensemble avec Prince. Mutipa yo kokate. Merci beaucoup. Mama na ngai natikili moto wana akashute ngata moko ko. Yando. Zala freine. Voilà. Ouais, mais moi piano clavieriste ya makasi yeyo nde aza akangi masolo. Bemol piano. Moto makambo. Bana poto, opesa bana poto mbote. Toli kukuma oyo kukuma Bozangisi biso parmi lelo. Non, nous. Est-ce que donc non, qualité image na pela pela. Ça ce qu'on dit là. Babe boyo lelo biso tolala bien te. Ngani mnakumba. Yango esika lelo olala bien te. Tolala bien te. Boro boye ezobaluka sur place. Eloko boso baluki ebi kendo la grande dame Pichu Manga ye. De la nation, eloko boye mawa plein. Néanmoins nakoti na mpe na mesani ya mpo nakendaki naozonga na ngai na ndenge ya bwatu. Keba ka nde Lopes alobaki bwatu na voiture eza nde moko. Elandaki kola wana ndenge ezolenga. Nzambe, soki miso ya bato te, me nake kosimba yango. Elengono basisela mono iya Na bien tokóma te ala mposa obima na mai oyo Nzambe. Ofilme ngai kade eza boye, filme nasokola ketch na ngai nanu. Oyebi ke naobanga te, nasokola mpe ketch na ngai na ndenge ebale. Banaiko so naiko so Nike, nasokola Nike na ngai na ndenge ya fleuve o Nike. Emema na bazelu. Mama na ngai, mai oyo basalela yango. Kosala baje arena, mboka na mboka na baarena yango. Oma nde toleka are Makaya, toleki rapa Nzambela deya. Botalika biso. Mokonzi aza koya, iso na iso aza koya ya. Tokota kobo kotisa biso place moko, toketi na suka unga.